biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, chaîne ya yambo ya baindo, chaîne oyo ekelama na ntina ya koluka kolamusa makanisi ya baindo. Ya solo, ntango nyonso tozongiselaka bino matondo mingi na bandeko balandi baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolanda emission na bino mokolo mwa lelo. Tolobaka ete emission na bino mokolo mwa lelo eyaka okati ya mabota na bino na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso baindo lolenge yango etambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain. Oyo calendrier na biso africain ezalaka na bokeseni na calendrier ya bapaya, calendrier greco-romain. Ya solo, kolanda manaka na biso mokolo mwa lelo tozali bongo konso mwa yambo na sanza ya mibale na bopemi ya yambo na mobu monkama na 32 wana kolandela bongo manaka na biso. Lelo ezali bongo mokolo ya yambo ya sanza ya mibale, donc le premier ya deuxième mois na kati ya mobu na biso. Pamba te lobi moleki tolaki bongo nkando 28 oyo ezalaki suka ya sanza epai na biso kona manaka na biso, nde lelo tokoti bongo konso ya ebandeli to mpe bongo mokolo ya yambo ya sanza ya mibale. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo jeudi, tozali bongo jeudi le 22 octobre 2020 wana kolanda bongo manaka ya bapaya. Kasi ntango nyonso tolobaka ete na manaka na biso tolaka bongo na mikolo minei na kati ya poso to mpe bongo 4 jours na kati ya semaine. Nde mokolo ya yambo tolaka bongo na konso, mokolo ya mibale tolaka na nkenge, mokolo ya misato tolaka na nsona, mpe mokolo ya minei tolaka bongo na nkando. Wana ezali bongo mikolo minei na kati ya poso kona manaka na biso. Nde na kati ya sanza tolaka na mikolo 28 to mpe bongo 28 jours na kati ya mois. Mpe na kati ya mobu tolaka na mikolo 364 to mpe bongo 364 jours na kati ya année mobimba. Wana kolanda bongo na manaka na biso. Kasi ntango tokolobelaka bongo bopemi, bopemi ezali nini? Bopemi ezali semaine. Nde na kati ya basanza na biso toyaka bongo na bopemi sambo to mpe bongo 7 semaine na kati ya mois. Mpe na kati ya mobu toyaka bongo na 91 to mpe bongo 91 semaine na kati ya mobu. Mpe kuna na eteni etali basanza tozali bongo na basanza 13 na kati ya mobu. Tolobaka ntango nyonso ete malembe malembe, malembe malembe kino bokokoma na esika bokososola lolenge kani manaka na biso baindo ekotambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain. Kasi mokolo mwa lelo tokozongisa bongo matondo mingi mpe bongo tokotombela bongo lisusu bambotama elamu na baye oyo babotami o mokolo mwa lelo. Kuna to bongo totombeli bongo mbotama elamu epai ya Ngunza Ngemba oyo azali bongo Lundima Ntsweki ya Kiziunga ya Congo Central. Kiziunga ezali bongo province. Kuna tomoni Ngunza Ngemba, totombeli bino bambotama elamu. Mpe totombeli bongo su mbotama elamu na tata Egala oyo azali bongo manager général ya équipe FC Sandayala. Bisika bozali totombeli bino bambotama elamu. Mpo na nini te tobosani te kotombela bongo tata Ntsumbu Nkusu kuna na eteni ya Afrique du Sud, bambotama elamu wana mwana bongo ya Nengwa Diakota. Topesi bino bambotama elamu bisika bozali. Tika ete Nzambe ya bakoko abakisela bino lisusu bongo mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Kasi konda bongo lisenga na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, bosengaka na biso ete tobakisela bino rubrique ya sika oyo ezali bongo video du jour. Nde tolengeli mpe mpo na bino video du jour ya mokolo mwa lelo. Bolanda yango na bokebi, biso na bino tokokutana bongo nsima ya video du jour yango. Matondo mingi na bino bandeko balandi. Ntango nyonso tolobaka ete na ntango oyo tozali kotala eloko, tolukaka mingi koluka koyeba nini ya motuya to nini ya ntina oyo balobeli na kati oyo wana, atako ekosekisaka. Atako ekopesa mawa, atako ekopesa nyonso ekosala, mais toluka koyebaka liteya nini balobeli na kati ya video. Tomoni biso oyo tosali lokola analyse ezali distraction ezali mabe na ntango ya mosala mpo ete ekoki kokumba bongo makama ya ebele na kati ya bomoi na biso. Tomonaka yango likolo ya telefone, tomoni dega oyo eh, elenge mwasi akutani na yango likolo ya telefone wana. Ezali na bato oyo batuta bango na mituka, azotambola, azomani telefone na nzela, batuti ye na motuka. Elingi koloba nini? Na ntango ozali kosala mosala, luka ozala concentré na likambo ozali na yango. Biye mosusu oyo etikali ezali naino te na esika na ntango ozali kosala mosala. Baye tokomanipulaka batelefone à tout moment na bisika nyonso, tosalaka keba, pamba te ekoki kokumbela biso mpe makama ya makasi na kati ya bomoi na biso. Tozongisi lisusu bongo matondo mingi na equipe technique mobimba ya Vuamu Television. Kuna na nsima ya kamera tolaki bongo na tata Timba Superlatif, elongo bongo na tata Kwaku, elongo bongo na tata Tenda Zubila. Tozongiseli bino matondo mingi mpo nini te na ekipe mobimba baye basungaki mpe baasistaki biso o mokolo mwa lelo. Ekipe Tabo Nzenga mobimba, tozongiseli bino matondo mingi bisika bozali. Kimia ya Nzambe ya bakoko, kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka bokoyingela okati ya mabota na bino. Tokutani mpo na biso na bino na mbala ya nsima. Konso elamu na banso. Mokili na biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele.